Tosoutenir œuvre oyo, totia mboka na losambo. Baserviteur de Dieu lokola baprophète, to appuyer bango. Prophète mpe asali mwa message moko, nalandaki yango na bili na batélévision. Asali mwa message mpona kosoutenir FARDC. Oui, prophète aza derrière le FARDC, aza derrière peuple congolais, aza derrière baautorité. Biso nyonso bacongolais tozala même animé na même esprit, na même sentiment. To appuyer maloba oyo Nzambe atia à travers prophète. Nzambe apesa kimia kati na biso. Motu nyonso zala vraiment attentif na liloba na Nzambe. Prophète Konde aza prophète ya Nzambe. Ntango alobaka message, atalaka te ke alobi ka mpona liloba na Nzambe te, alobaka mpona motu monde entier. Nakopesa bino témoignage. Prophète aprophétisa mpona arrivée ya président moko américain, Obama, mpo abima président. Ezali message ya prophète Konde. Après ça, alobi likolo ekoya na États-Unis, noir akodirige. Aloba makambo wana.